bana ya kisasa. Soka bomoni ngai napani na barabara na dalia na barabara. Napani na se. Soka bomoni makamezore kana poto bokongi ko ni mayangote. Hein? Ngai na lemi na ngai ngai na baye. Na baye na ngai. Ezara kate. Bojo wele na botona mi na ba masad. Po bojo a visa ya ko ya na ba poto. Boya na na ba Amerika. Taranga yo na serif. Tupe na jaina Amerika. Na bani awa. Mais qui se na zozonga na ngai. Na zozonga na ngai na kozonga boye na kokoka na ngai te. Na zozonga na ngai. Pour on a monna nanu mboka ya boyete na barabara monto azaite okopa na banatongo tibutu monto azaite obeba voiture mais na kisasa le royo bantu bazo tonga na bango bantu obanya barabara bobo pani boy toza ko tonga bantu toza iko tonga tozo tonga na biso bantu eh même monto azali era kote bojo tonga ye kaka bien benda bien mais awa nenge nini ngala kana kisasa le royo na pani boy ya teo zambrota beninga ya kana za 55 na jumu ya loko no na le royo boy na lani meze ngora me pa ya mayani na rukolama na lani me awo kona na wapi ngai na baye na ngai na dojonga na ngai kisasa awa muta kotonga muntu azalite muntu akotonga na pani boy na tonga bato kisasa kitoko ujo tonga na yo bato pie penda eh awa le royo na kisasa le royo nina dako tonga na ngai bantu bantu bazai ko tonga bantu bantu pe bazai ko finga bantu bo sasari mnera ko te kala ako zonga na ngai ako ina ngai na ko kite awa na poto stress bantu yoso bakeni banga yo ko tonga nani oko tonga mtu na nani oko tonga nani po ba yebi pe yote tari pe bangote mtu na ndako na ye bana kisasa ko tonga ila imalamu yaka na poto okotonga batote, okotonga ndi bandako na bavwati. Tchobona bino.